ndeko yozalaka na secret te, yozalaka na discrétion te. Makambo nyonso tu ya koloba obandi zemi no sika oke koloba na makopine, oke koloba na camarade, oke koloba na bato boye. Oza na projet na osala mwa business na oke koloba, oza na mobali na alinga asalelo présentation abala oke koloba. Mama toyebani elongi me toyebani mitema te. Makopine na opa koki kozala ne mabe te, camarade no proche na kozala mabe te. Oyebi milimo ni eza tout autour na ye, peut-être ye moko aza na milimo ye moko ta comprendre te. Oke koloba ba projet na yo, ba projet e aboutisaka te, ba projet na yo e arrivaka esika moko te. Makambo nyonso ya makambo koloba te. Yo bomba zela mokolo projet na yo eko se réaliser, bato bakobetelo maboko. Likambo nyonso to ya likambo koloba te, mutu nyonso to za mutu koloba te. Oke kofungola ba porte moko oyo koka kobunda te, oyo koyeba même pas que yo fungola ki ba porte likola monoko polo polo. Zala na discrétion, zala na komi bomba, zala na secret. Eza makambo surtout balobaka te. Zemi bandi yo kaka sika boy, yo mbango ke koloba. Mobali na yo ajuma mbongo musala boy, yo mbango ke koloba. Olingo zwa mwa promotion musala, yo mbango ke koloba. Oza na projet na yo ya voyage, visa ke bima, yo mbango ke koloba. Ndeko nanga kanga monoko. Vivre caché. Mokolo succès na we ke ganga bato bakomona. On a besoin koloba te yaya. Bisous na bino boya na YouTube nanga Mama Frites. Bye.